Bandeko, mbote, mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga ndeko na bino Simo Poso Nzeta Moselu Katakir. Soki mpo olingi kos'abonner, obonner kaka na Simo Poso Lobito, ekosala ya bien vraiment, parce que bopartager mpe nini video oyo, ekozala malamu. Bino nyonso, napesi bino mbote esika bozali. Bos'abonner, bos'abonner, bopartager, bopartager, ma ekosala nga bien. Bandeko, naye kobeta bino lisolo lelo ekweli biso na communauté na biso, na mboka oyo mele. Ndeko na biso wana mobali aza na mwasi nde na ndako na bana, makambo nyonso ndenge ezalaka nango ka nde tozalaka na bafamille, ndenge ka makambo elekaka. Mobali wana sikoyo asalaka, akendaka mosala na ntongo. Ye sikoyo ayebisa mwasi na ye ndenge nini, alobi kenda mosala na bango, bakoma kosala bango baéchange, basalaka ntongo na ntongo, basali na semaine wana tour apokwa. Mwasi mpe ayebi. Nzoka sikoyo ntango akendaka mosala pokwa wana, akendaka mosala te. Nzoka yaka na troisième niveau, akendaka nde kolala kuna na cinquième niveau, kaka même immeuble. Bandeko, tala degré motema mabe. Mpo nini kozala bongo? Mpo nini kosala babiloko mosusu? Mama mwasi mpe ayebi kaka mobali akendaka mosala pokwa. Mama, fungola mote, fungola miso na mosala pokwa, okosutuka. Yo lokola ozalaka monophasé, koma ta triphasé, mpo basakani no mingi, batrier yo mingi. Fungola mama, mosala butu yango eyebana mpe mosala butu mosusu omona akende mpa mosusu, okoyeba ndenge okosutuka. Na moment oyo tozobima confinement, bokoyoka makambo ekoma obima somo na makambo ekoma. Mama, fungola miso, okosutuka, okoboma libala kutu. Bandeko, mama mwana mobali wana mpe soko aye, nzoka soko asali na tour apoko wana, akende komata na 5. Mama lolango lofita, avanda na ye mpe kuna, makambo nde nyonso kuna. Abimi mpe na 8 heures, akiti, aye mpe na ndako. Tala degré motema mutu. Papi Budiongo, solution, yo moto ozalaka solution, zwa solution na likambo eza mawa, mawa na communauté na biso. Tala degré. Bandeko, asalaka na ye mpe kaka nde mwasi mpe ayebi kaka mobali mokwana susu te nde nazokende ke susu mosala, mpo abikende kaka. Papa, se protéger bien, yo moko omoni kaka bacorona boye, il faut se. Tala, ozopesa ye mpe baexplication, nzoka azokende nde komata na likolo kuna, wende aki ya mbote. Tala degré boye vraiment. Tekele Bumba, nayebi te soki okosepela na likambo oyo. Leka Roger Bumba, mawa, mawa, makambo ezali awa. Nzoka sikoyo jour wana vendredi, bafandi kaka na ndako, ayebisi mobali, ayebisi mwasi: ngai nakende kolala na okende mosala pokwa, ndeka ezalaka ti abia problème eza te. Mobali nanga mekende malamu, tala bamaladi oyo ndenge ezokende, il faut ozala mayele kaka ndenge ezalaka, nde basi bopesaka toli. Eh, chéri, chéri, aprotéger boye, babi ezalaka mayele. Nzoka ye kuna akomatene na likolo kuna. Bandeko, bake na mwasi wana, bake na mwasi, nzoka basali déjà 5 ans na mwasi. Mwasi ya ndako ayebi. Bandeko, il faut ozala motema mabe. Mwasi ya ndako ayebi ta eloko moko te. Bake lovi kilawu, bake kuna whisky, ngana ngana ngana, mama bazomela, bazomela. Mwasi mobali mbala moko, eh, nazoka bien te, motema, eh. Baye kobenga Sami pampampa, baye kobenga Sami wana pa Sami wana. Sikoyo ntango bazoya, nzoka leki ya mwasi ne ya ndako asalaka na Sami wana. Chaque chose à son temps. Oyibaka, mokolo bakokanga yo, ya okondima te. Moto ako bakokanga kaka na mutu kaka oyo ya yo moko. Nzoka sikoyo leki ya mobali asalaka na Sami. Baye mpe wana, bakiti abi, eh, awa pa grande sœur nanga, sœur nanga avandaka na se awa, sœur nanga avandaka awa. Abi: ah bon, oh, toye na immeuble bongo. Abi: ah, bakoti ti bamati mpe ti 5e, bamati na 5e wana, babengi, batoke porte epai ya nani, batoki porte epai moko bo bakokota, bamoni bakotoki epai ya porte wana ezalaki ya ndeko na biso moko boye ya Mundibu. Bafungola bo Mundibu oh, babi te, tomonaki telefone moko ezobeta awa, babengi so na telefone, babi ke motu moko, mobali moko apiquer crise, yango tozozwa. Abi te, abi: ah, pa na ngai te, mobali na ngai yeyo, biso nyonso toya na biso, bazoseka kutu wana. Abi: ah bon, abi: ah, eza mpa na biso te, tokende na bavoisin, on ne sait jamais. Ya mosu bango bakangi na bango mpe porte, bango bakotokiana, batoki mpe, bamona mpe mwana mosala afungoli te, mosa afungoli, akota kaka bo pa akokota beau frère na ye wana. Eh! E mama, oyokaka eyindi, beau frère amoni kaka soni wana, bi alingi kolamuka lisusu te. Bandeko, mawa, eloko nyonso ezalaka na ntango na. Mama, fungola miso na mosala butu. Nayebi te likambo ya boye, mutu somo na likambo. Bandeko, tala degré, tala degré ya likambo wana. Héritier Watanabe, tala degré. Nayebi te soki okondima likambo ya mawa. Bandeko, tala. Mobali mama alingi kotala semeki ne te, akangi kaka misu, atie lokola misu likolo, ali degré na degré. Mwasi, mobali, semeki abi: "Oh, makambo nga nazomona ya solo to alukuta?" Telefone grrr. "Grande sœur, oza wapi?" "O, nga naza na ndako." Tabi: "O, mais nga naza na immeuble na bino awa." Tabi: "O, mais nga naza na troisième, yo oza?" "O, nga na cinquième." "O, mais nga nazalaka na troisième, kita na troisième oyo ya kokta." Abi te, yanga na cinquième awa, kasi oya kozwa bilo ako. Biso bata lukoso tolinga koyoka te kona banzala oyo. Abi kaka nakozwa biloko mpo baya kotikela bana, eh? Ndenge tozowela, mama lati kaka robe, wendaka mbio, talati robe la bionda wa. Abi oyo koyeya amata wa, ake na cinquième. Bandeko, ake mpe na cinquième wana, pa amoni ndeko ne bamo, ndeko nabi kota kasi ti. Abi: "Oh." Akota boye, atala kaka boye, mama bi mobali na ye, mawa, mawa. Bandeko, tala degré, tala degré maka. Bandeko, bopartage yango. Bandeko, bopartage nini nini oyo video. Bandeko, ekosunga nga. Bopartage yango mpo vraiment bos'abonner mpe na YouTube. Bandeko, eza somo, eza somo. Nani akondima yo? Nani akoboya likambo oyo? Bandeko, mpo na nini na degré boye? Mama alingi kolamuka te. Bandeko, oyaki oyoka ko maladi ya ndeke kuta ekosa nie, misu kaka ekanga. Atala na ngambu boye, amona mwana moko, elongi moko ekokana na mwana ya ndako ya mobali. Atala mwasi boye, zemi. Bandeko, fungola misu. Bandeko, confinement esongi, bokoyoka makambo ebandi déjà. 5 bavanda na mwasi, mwasi ayeba eloko moko, mobali azokoka kobouger te. Mwasi yana kawo oyo kaka ko oyo kaka ozomona nde akobandela te. Bandeko, bopartage yango. Mama, bopartage yango, oyo ekoyeya, bos'abonner mpe ekosala ngai. Bandeko, mawa. Mama, fungola misu e, mosala butu ekomi ebele, okosutuka. Akomi na bana kuna, asali 5 ans, mais immeuble moko, mwasi ayebaka te, asutukeli lelo. Bandeko, suite bokozwa yango nsima, parce que suite nakoya kozongisa bino ndenge esukelaki. Bandeko, bopartage, bopartage, ekosala nga bien. Na suki wana mpo na butu ya lelo, bosala bien. Merci.